Shalom, shalom ba mama nyonso oyo bolandaka émission na biso on l'appellera femme oyo elekaka chaque jeudi. Topesi bino lisusu bambote na balandi nyonso mpona lelo jeudi na biso ya lelo. Tolingi toujours korappeler bino mpona programme oyo toza nango ya jeûne et prière. Lelo eza jeudi, jeûne na biso ezobanda lobi vendredi, kosilisa yango samedi na ntongo. Boyebi fardeau, mokumba oyo toza komema, kobondela mpona mboka na biso, ndenge basase baza koboma, baréalité ndenge eza koleka. Vraiment bolimbisi mingi mpona semaine passée. Vraiment tosalaki video ya losambo na biso bamama, mais batango ebele ekomelaka biso, tozalaka na problème ya technique, alors ebimaki te. Alors vendredi oyo tokobondela lisusu elongo na bino fardeau oyo toza nango. E semaine kuna nde tokosilisa mpona kosilisa jeûne na biso. Toza na fardeau ya mboka. Eza mpe na bamama mosusu neti bamama Perle, bango mpe bazwi mpe bainitiative. Donc nyonso tu wana kaka souci, mokumba ya mboka. Loboko ezosala, lokolo ezosala, liso ezosala. Donc mutu na mutu na coin na ye asala eloko nini oyo amoni ke aza capable mpona kolela mpona mboka, mpona libération ya mboka na biso. Alors lelo vraiment naza na mingi mpenza ya koloba te. Lelo nalingaki kaka koloba, koyeba kopesa bino moral, bamama. Je crois na TV5, nayebi te bandeko ebele bolandaki TV5, ndenge docteur na biso Mokonzi alekaki kolakisa bamama. Alors lelo toza na mois de la femme oyo bato nyonso tu baza kofêter. Namoni mpe bamama mosusu, merci beaucoup nde basouhaiter nga, batie ndenge bafleur tutu. Mais nalingi nasoulever eloko moko, bamama na nga. Eza mawa mpe eza mpasi oyo tokoki koloba: qui peut essuyer larme de la femme congolaise? Nani akoki kopangwisa pizoli ya mwasi congolaise? Mwasi congolaise aza libre te. Biso basi, basi oyo tobengami baafricaine, toza basi moko makasi. Toyebi koluka, toyebi kosala barecherche, toyebi kobokola bana na biso na matembele na nyonso, toyebi kosala nyonso. Mais boyebi baréalité oyo eza koleka na mboka na biso. Mwasi congolaise aza free te, aza libre te. Baza kovioler, baza koboma ye. Toza na esengo te. Même mois de la femme yango, toza na esengo te. Toloba toza na mois de la femme tutu boye, pasteur Mokonzi adémontrer yango na TV5 e esali bien. Mais mokili mobimba balandi, bandeko na nga, nini, documentaire wana ndenge ezosalama. Vraiment Nzambe asungake communauté internationale emeka mpe kotelema, mpo tomoni na mboka na biso Congo makambo ezosalama. Tozocontinuer toujours koloba, tozolemba te. Eza incroyable mpe eza impossible. Makambo yango ebanda lelo te, ebanda kala mpe ezocontinuer. Mais biso baoyo tosambela, toyebi ke na losambo eloko nyonso ezalaka na ebandeli nango, ezalaka mpe na suka nango. Ndenge tolendisaka bandeko, oyebi oza na situation moko eza kotungisa yo, situation nyonso ezwaka toujours solution. Balobaka atako butu ekokufa, sukasuka ntongo ekotana. C'est-à-dire likambo nyonso na vie ya moto ezwaka solution. Mboka na biso Kongo mpe ebandi lelo te, banda kala. Ntango bamosusu no babotama te, mais ezocontinuer. Mais toyebi ke eloko nyonso ezalaka na ebandeli mpe ezalaka na suka nango. Alors bamama na ngai, eloko nazali kosenga bino, mwasi azali intégré te, mwasi congolaise aza intégré te. Tozosenga tokɔta na intégration. Tozomona lelo oyo même na politiki, na politiki basi, surtout biso topriaka. Soki omoni moto akomi koloba oyo nalingi nakota politiki, akomi omona yango mpo eza lisumu. Kosala politiki eza lisumu te. Tozomona Joseph abimaki premier ministre na mboka mopaya. Kosala politiki eza lisumu te. Yango ozomona même ke Bible elobi soki moto ya motema mabe azwi bokonzi, yeba bino boza na se, bokonyoka, bokomona pasi. Yango omona ezosenga ke bamama, soki tomoni mais na côté politike, bamama ebele baza mpenza na kati ya politike te. Bazali, mais ebele bamiinteresaka nango te. Mais na ndenge makambo ezokende na mboka na biso Kongo, bamama na nga, esengeli tomiintéresser na politike, esengeli tomiintéresser nango. Tokoki kozala na gouverneur ya ville oyo aza mwasi, oyo ayebi Nzambe, aza na souci, aza na fardeau. Mais soki bino tomiintéresser nango te, bato mabe bazozwa baposte. Etango bazozwa baposte, bazokoboma, baza kotia bapoison, baza kodétruire. Alors wapi sikoyo esika na biso oyo tokozwa vraiment ke mwasi azala na le droit de la femme? Na mboka na biso Congo, droit de la femme eza te. Mais na mboka ya Europe, tozomona le droit de la femme ezali. Yango wana biso toza na diaspora, nazosala appel na bamama toza na diaspora, vraiment totelema, tomeka. To continuer toujours kobeta ba porte. Nayebi ke tobetaka. Nayebi ke tokendaka ba marche na mama na nga Charlotte, je crois la fois passée tozalaki dernièrement na parlement, mama Charlotte na ba mama pe mosusu oyo toyebi ba kombo te, tobetaka ba porte, mais to continuer toujours kobeta porte wana parce que toyebi ke Bible elobaki na Esther, Mardochée alobi Esther, qui sait que ekoki kozala na nzela na yo nde oza na pembeni na mokonzi wana ke mboka na biso ekoki kobikisama. Qui sait peut peut-etre que maman Bena ou bien maman Charlotte ou maman Etel oza na coin moko boye, peut-etre na nzela na yo nde makambo mosusu ekosalama. Alors mwasi esengeli toyeba identite na biso, toyeba role na biso, malgre lelo societe eza kobwaka mwasi, mwasi aza na valeur te, surtout na mboka na biso Congo, mwasi akomi instrument oyo baza ko violer, baza koboma, parce que bayebi que vie eyutaka na nzela ya mwasi, mwasi nde azali ko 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 kopesa vie. Balobi eduquer une femme c'est eduquer une eduquer la nation, mais lelo oyo boye mwasi na biso akomi kobwaka ba ba bolumbu na ba Facebook, mwasi ya congolaise akomi kolakisa bolumbu na ye, motakala na ye sans soni kobwaka yango, atako bolingo yango eleki. Mwasi congolaise aza lisusu na valeur te, akomi ba photo na Facebook, ba ndeko ne bazo boma ye, azo seka, azo bina, azo sala ba feti. Donc mwasi congolaise toyebi te tosala nini. Mais biso ba oyo Nzambe apesi biso grace ya kosala media, tokolemba te, toza toujours kolendisa bino, kotelemisa bino afin que ba oyo bakoyoka mongongo, ndenge Bible elobaka ke mes brebis attendront ma voix et me suivront, ba oyo pe bakozala sensible bakoyoka mongongo wana, Nzambe atelemisa bango afin que bayeba ko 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 kobeta loboko, koyeba ko koya au secours na ba realites na makambo mosusu oyo eza koleka. Et topamboli lisusu ba mama oyo boza ko contribuer pona ba orphelins, ba veuves oyo baza na Kinshasa, ba ndeko na nga, tala ba ba ba, ba famille ebele babomi bango, bana batikali bango moko. Eloko tokoki kosalela Nzambe kaka yango wana. Kosalela Nzambe eza na ndenge ebele, to soutenir bango, surtout biso toza na diaspora, mboka materiel, mboka ya makambo ebele oyo ke biloko eza kobwakama, ba possibilite ezali na muke kaka oza na yango, tomeka kosunga ba orphelins wana, ba veuves wana, eza pe basi wana mibali na bango ba perdre bango, ba mosusu batieli bango ba poison. Boyebi soki mboka na biso Congo ndenge eza kosalama, balobi chaque jour baza kokunda à peu près 500 500 morts na ba cimetière. Donc eza pasi pe eza mawa. Alors nakoki kokende mpenza molai te, na meki mpe kosuka awa. Bato ebele baza na mauvais cœur, oyo baza koboma, baza kodétruire, baza na mawa wana te, baza na makila ya bomoto te, mais baza toujours na ngambo ya Satan mpona kodétruire. Mais biso tosilana na bango, koyebisa Nzambe na mabolongo na biso ndenge Nzambe afrappaki Pharaon. Nzambe akitisa soki mibali baza kokoka na kolata bilamba makasi te, basala te, mais toyebi notre Dieu azalaka Nzambe, azali impossible te, azali possible mpe azali capable ya koyeba kosala yango. Biso toconsulte Nzambe wana akita ndenge akitaki na ndako ya Pharaon, kobanda ye Pharaon, mwasi, bana, basase nyonso oyo tozoyeba na oyo toza koyeba te. Nzambe ayeba kokitisa epe na ye afin que bana na Congo bameka mpe korespirer, bameka mpe basi mpe bazala mpe na badroit na bango, bameka mpe kovivre, bayeba eke ya solo Nzambe atindaki biso na mokili oyo kaka mpo tovivre te konyokwama, bavioler biso, badétruire biso, mais bavivre mpe ke non, toyaki na mokili oyo avant nzela na biso ya molai ndenge Nzambe amemaki biso esila, quand même ifo toyeba korespirer, toyeba kovivre. Merci mingi na bino nyonso oyo bolandaka émission oyo. Soki boza na mituna, bobenga. Soki boza na mwa baquestion, bopesi baavis na bino. E jeudi wana prochain ezoya, tokomeka mpe kodévelopper, tokolobela su bamama te. Nayambaki appel mpe ya bamama mo ebele ndenge mabala eza kokabwana, basi mosusu babali mibali baza bandoki, sikoyo bazoyeba te ndenge nini bakoki kosala. Omona mama abondelaka, mais Nzambe arévéler ke mobali oyo aza na misala ya molili. Alors eza mo makambo ebele tokodévelopper wana, koprépare mpe bana na biso ya basi oyo bazoluka bakɔta na mabala, parce que omoni basituation ngo ebele. Omoni motu soki esi akotisi bolingo na kati ya likambo ya libala, ata oyebisi eke nzela ozokende eza mabe, akolinga oyoka yo te, parce que sentiment esi ekoti ye déjà, bolingo wana eza déjà. Mais ebele ezokomela bango trop tard. Omona Neti ndeko mosusu atoso abi mama Bena, Nzambe abandaki kolobela nga tutu, lelo kutu nakoma osenga Nzambe pardon alimbisa nga, mais c'est trop tard. Ata osengi Nzambe ke alimbisa, mais ba conséquences okovivre yango. Lelo toloba okwa yo okweyisami na lisumu, yo ndeko mwasi osambelaka, okweyisami na lisumu, ozwi zemi, Nzambe akolimbisa yo, mais mwana wana tokomona mwana mwana, Nzambe akolimbisa mwana te, mwana akozala physiquement. Eza na makambo mosusu Nzambe akolimbisa yo, mais okovivre ba conséquences. Yango tozomona bandeko ebele, avant s'engager makambo ebele, luka oconsulte Nzambe, luka otuna Nzambe. Ekóma te ke Nzambe abandaki kolobela nga, mais lelo oyo Nzambe alimbisa. Nzambe akolimbisa, ovivre baconséquence. Yango oyo boza koconsulte biso mpona kosunga tutu. Alors il faut kondima baconséquence wana. Alors makambo eza ebele, malgré tozobunda mpona mboka na biso, baréalité tutu, mais na kati ya social, bafamille mpe, il faut tomeka kopesa baémission wana mpona koremonter foi na bino, mpo ebele bakomi down, baza ya kokita suite ya baréalité wana ozomona. Parce que Nzambe apesaka mwana ne eloko ya mabe te, Nzambe apesaka eloko ya malamu. Mais na mutu makasi ya bele oyo toza koobéir liloba na Nzambe te, sentiment ese ekoti yo, oyebi ke mobali aza occultisme, aza boye, telema aza na mbongo, oloba oyo Nzambe akobongola ye, Nzambe akotouche ye. Yo oza Nzambe te, Nzambe nde moto akotouche, mais yo te. Oyo nakotie na mabondeli, Nzambe akotouche, Nzambe akobongole. Non, Nzambe, il fait grâce à qui il veut. Nzambe asalaka ngolu na ye na n'importe qui te, asalaka ngolu na oyo ye alingi. Alors yo kotiaka espoir te oka tolingani Nzambe, na kobondelaka Nzambe, Nzambe atouche ye, akobongwama. Non, eza na baresponsabilité mosusu eza ya Nzambe, mosusu eza ya Nzambe te, mosusu eza ya yo. Alors ntango yo oboyi koyoka Nzambe, ayebi soki banzela wana ozokende eza malamu te. Mobali wana, ntango oza kokende, aza deja na kati ya monde de ténèbre, aza na kati ya bakisi. Basi ebele baza sacrifié à partir ya bamibali oyo basimbaki bakisi, babonganga. Basi ebele baza sacrifié, mibali ebele basacrifié bana na bango. Alors soki yo olingi ozala sacrifié, soki oboyi kotosa liloba ya Nzambe, oboyi koyoka baconseil, alors ndima baconséquence, ndima oyo ekokomela yo. Eza mpasi mpe eza mawa, kote oyo baboma, kote oyo basala boye, kote oyo basala boye. Nzambe apambola bino. Nakomi presque à la fin. Tobosana te jeûne et prière, minuit ya lelo. Donc tant tokomi kaka minuit, tobandi jeûne na biso, kolela mpona mboka. Vendredi, lobi, tokotia intercession, tokobondela. Baoyo boza, toza na mboka Poto, baboringi ntango mosusu yo moko landa biso na nzela ya video wana, ekofortifie yo, ekotelemisa yo vraiment. Merci beaucoup. Wana ezalaki Mama Bena na exhortation moke oyo tokokaki koloba qui peut essuyer larme de la femme congolaise. Mais Nzambe na biso azali Nzambe oyo aessuyaka balarme, oyo akonsolaka mitema ya bato. Ata badétruire yo, ata babebisi yo, mais ye akoki koya koréparer. Il répare le cœur brisé. Ayaka koréparer baoyo babwakani na société oyo mokili ebwaki bango. Donc Nzambe apambola bino. Je suis presque à la fin. Nde tokutani mbala na nsima. Bye bye.